La vidéo d'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Winga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16. J'étais à Mbila, Bazaboka, Tessa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16. Donc na ma oyo esengeli toyeba, bandeko bangai, toyeba ke moto ya zoba mpenza azalaka te, mpo te motu abotamaka mayele. Motu aza na mayele oyo mpo te motu aza oyo awuti epa Nkolo. Moto aza oyo aza na bwania, esengeli azalaka na bwania. Moto esengeli azala na oyo aye conscience, mpo te soki motu aza lisusu na oyo aye conscience te, esengeli toyeba ke donc bonzambe oyo eza na kati na ye ekufi. Na yango bakoyebisaka biso manso oyo toyokaka epa bapaya, epa oyo biso tobengaka bamissionnaire, bokoka bango bakolobaka ke toyakaka na mokili oyo na tourisme. Kasi bandeko, bamama, batata, toyeba ke tozalaka na mokili oyo lokola batouriste te, mpo te touriste eza motu oyo ntango akoya kaka na mboka moko songolo, akozalaka motu ya bisengo. Touriste akosalaka kaka oyo ya ye esengeli asala, akolekaka na ye lobi. Oyo etikalaka nsima, ezala baoyo baza na kati ya mboka to na ndako oyo eyambi ye, bakosalaka misala nyonso. Mabe na biso, bamama, batata, bandeko, mpo te tozwa mateya oyo ya mabe ya bacatéchiste, ba mateya oyo nyonso wana tozwa esala ke bomoi oyo ya biso to bomoto na biso oyo ekongaki kosala etonga lobilobi na biso lelo te ti lobi mpo na bana na biso, oyo nyonso wana tobomi na koyokaka mateya ya bacatéchiste. Touriste ye aza lokola mutu oyo akendaka na mobembo ya plaisir, mutu oyo akendaka na mobembo d'une façon temporaire. Donc bisengo kaka, eza kaka baplaisir na esika oyo ye akokomelaka. Biso sikoyo, soki balobi na biso ke toza batouriste na mokili oyo, ndenge toyokaka epa bapasteur misusu, mama, tata, bandeko, eza mateya ya kobungisi bato, mpo te soki toza kaka lokola batouriste, kasi toza na kati ya bisengo. Soki bisengo oyo wana bango bazolobelaka na biso eza oyo ya kotondiselaka bango baéglise, bino bokóma lokola baclient oyo ya bango, ba entreprise ekóma kotonda na mbongo, bino bazokotisaka bino baniongo, kasi bozoyebaka te. Même d'une façon spirituelle bozokotaka baniongo, d'une façon physique aussi bozokotaka niongo. Bobanzi ke oyo bozopesaka epa bato oyo babengi bapasteur, bozopesaka mbongo, kasi mbongo wana ezosungaka bango. Na yango bokomonaka ke bango bapasteur bazala susu na misala te. Bapasteur, mosala na bango ekóma kaka oyo ya église. Soki ye aza lisusu te, akotikaka église epa mwasi na ye to bana na ye. Ça signifie que bonzambe eza na kati o wana te, mpo te Nzambe aloba te ke oyo bango basalaka, ntango akokendaka, kolongwaka na mokili oyo, atikaka oyo wana église na bango epa bana to epa mwasi. na ye. Ça signifie que eza kaka ba coop na bango, eza entreprise na bango ya famille. Bino bozokomisaka bango bato ya misolo ebele. Sikoyo lobilobi bokoloba kaka bango bapasteur wana baza bato ya mabe te. Eza nde bozoba na biso to bozoba na bino oyo wana bango bazosalaka promotion ya bozoba na bino, mpo botondisaka bango, botondiselaka église na bango to botonga oyo ya bango bomoto. Donc biso toza batouriste te na mokili oyo, toza batouriste ata moke te, mpo te touriste ye tobandeli lisusu ayakaka na ye kaka mpona to akendaka na mboka moko songolo mpo na plaisir, pour se détendre. Na yango wana aza kaka na esika oyo akokendaka d'une façon temporaire. Na yango wana lelo toye epai na bino, bamama, batata, bandeko na biso, mpo tokabolama oyo maza na kati na biso. Toyebi ke boza ebele oyo bomesana kokendeke baeglize mpo na losambo, bomesana na bino kosambelaka, atako bozozwaka te oyo esengeli bozwa na nzela oyo bokota ya losambo, mais vous vous maintenez toujours na nzela oyo wana. Kasi mingi mpe na kati na bino bosepelaka na bino na mabina to na musique. Sikoyo oyo nyonso wana eza kaka bathéâtre de chez nous, ezala ma oyo tozomonaka na politique, ma oyo tozomonaka na losambo, na oyo tomonaka na bato basalaka musique, na baconflit ebele oyo etondi nyonso. Nyonso wana esangani, esali lokola ebimi théâtre, mpo nyonso wana eza kaka distraction. Tondimi, atako bolingi boyoka musique, eza mabe te. Soki bolingi bobina, mabe eza wapi? Soki bolingi na bino nzela oyo bokota ya baeglize, atako bozozwa mpe oyo bolingi te, ah, tosala sikoyo boni? Kasi toti kozala bato oyo bakotisaka mateya oyo ya bacatéchiste oyo tokóma kokumisa. Toti kozala bato oyo baza na pongi, bazovivre que na kati ya pongi, bango nde bakanisi réalité eza o wana. Nzoka nde bango bamissionnaire bayakaki mpona bango moko bazala bato, mpo te epai na bango ebebaki. Bango bamissionnaire, ntango bakotela biso na baannée oyo eleka ebele, bakotisa bakoko oyo ya biso na bobungi, bakotisi batata, bamama na bobungi, bandeko na biso. Lelo biso bakotisi biso mpe na bobungi. Biso tozalaka na ntango tozala kokola, tozala kotunaka batata ndenge nini oyo bato oyo wana bayaka kokosa biso, bino bozalaka sikoyo wapi? Batata bayala koyebisaka biso oyo esengeli bayebisa biso. Donc batata, bamama oyo ya biso mpe bakoyebisaka biso oyo ya bango balingaki bayebisa biso mpo toyoka ata bango. Kasi lelo biso tozosalaka nini? Bana oyo ya biso mpe, ntango bakokolaka, bakotunaka biso: bosalaka nini mpo te biso tala pasi oyo ekomeli biso? Esengeli sikoyo tobima na pongi. Ma oyo tozolobaka, soki ezokomelaka bino na pongi, boréaliser que boza na kati ya pongi. Sikoyo botelemisa oyo ya bino bomoto, mpo te bamissionnaire oyo wana baboma oyo ya bino bomoto. Botelemisa bomoto oyo wana mpo tozwa lobiko ya solo, mpo te oyo tozovivre ke bandeko, soki totali na miso oyo Nkolo apesa biso, tokomonaka ke ya solo toza na kati ya distraction. Dans le fond, en fait, c'est ça, mpo nyonso oyo wana ezosungaka population to bapopulation na biso ya bamboka ya Afrika ata moke te. Totalama oyo ezolekaka na bamboka na biso, totala, tokoyokaka mawa na yango. Soki lelo tozolobelaka yango, eza ete toza na bolingo oyo ya mabele na biso, atako mabele na biso ekóma lokola ya. Missionnaire, ba missionnaire oyo wana baboti ba missionnaire misusu lelo, ba Chinois to ba Indien, ba oyo bazokotelaka biso lobi lobi ekozalaka sikoyo ba Turc. Yango wana bazomonaka ntango mosusu bana oyo ya bango bakokotaka na mabele na biso ya Congo, bino bokokumisaka bango. Mwana moke aye akopesaka bino mbongo oyo ayi kozwa na mabele oyo ya biso, bino bokoyembelaka bango nzembo. Nzoka ye na Turquie kuna azalaka na ye mutu te, kasi lelo aye kozwa bomengo. Bokanisi ye akotikaka bomengo oyo wana? Akobengaka sikoyo baninga to bandeko ne mosusu na Turquie kuna, bakoyakaka bakozwaka oyo ya bango part pe to mabele mosusu bakokabolaka na oyo bayaka liboso ba missionnaire. Mama, tata, bandeko, tozala ata pour une fois bato tolamuka, mpo te biso ndeko na bino tata Kiiji toye te mpo na kolakisa bino mpo te bino boyebi ya koleka. Toye te mpo na kolakisa bino oyo boyebi deja, mpo boyeba ke oyo bokumisaka oyo wana ni oyo wana ebomaka bino. Oyo wana bokumisa depuis ba missionnaire bakotela biso, bayaka kolakisa biso nzela oyo ya bango to Dieu na bango, biso sikoyo toboyi oyo ya biso tobengaka Nzambe to Nkolo na biso, toboyi oyo ya biso ba ancetres mpo tokumisaka ba ancetres na bango, soki Abraham soki ba nani oyo wana. Nzoka nde Abraham ye aza ancetre ya bato ya una ya Irak, mboka na ye. Yango wana bomoni pape oyo François akendaki na Irak esika Abraham abotama, akendaki kotala na bandeko na ye kuna, mpo te bango ezala ba juif ezala ba chretien ezala ba musulman, koko na bango ka moko oyo wana ni Abraham. Bango baza na lignee oyo wana ya Abraham. Sikoyo bino ntango bozokumisaka Abraham, boza na lignee oyo ya Abraham? Mama, tata, tozala bato, totala oyo ya biso ata tata Kimbangu, tokumisa oyo ya biso moko tata Kimbangu, tokumisa oyo ya biso mama Kipa Mvita, tokumisa oyo ya biso bakoko. Tokomonaka bolamu lobi, tokotikelaka bana oyo ya biso nzela oyo ya biso. Kasi soki tolandi kaka nzela oyo ya ba pasteur na Dieu na bango, tokokoma kaka ba prisonnier. Na yango wana bomonaka ntango mosusu toza na bamboka na biso, ntango tokokendaka na bamboka ya bapaya, toza lokola kaka ba prisonnier, mais ba prisonnier ambulant. Donc toza bato oyo bakanga basinga bazomonaka te. Toza bato oyo bakanga ata bongo na bango, mais bozomonaka te. Donc en fait, dans le fond, dans tout ce que vous ne voyez pas, mais ce que les autres voient en nous, c'est que nous sommes des prisonniers ambulants. C'est pour ça, très cher Bandeko, nous les Bayindo, il nous faut donc regarder ce qui est nôtre. Et ce qui est nôtre, c'est notre nature, cette nature que nous avons vendue, cette nature que nous avons laissée aller au profit de la nature des autres. Na yango wana bozomonaka bandeko na biso ya basi bakolataka suki oyo ya bandeko mosusu, babengi yango suki naturel. Nzoka nde bu naturel na bino oyo bozobwakisaka, basuki oyo bozobwakisaka eza oyo ya créateur. Langi to couleur na bino oyo bozobwakisaka eza couleur ya oyo akela nyonso. Nature oyo bobwakisi eza nature ya Nzambe oyo bobengaka Nzambe, oyo biso tobengaka Nkolo Mpungu Tulendo. Bamama, batata, bandeko, lelo nalingaki tokabola na bino oyo eza na kati, mpo te tolingaki toyebisa bino ke toza ba touriste te na mokili oyo toza. Donc tozalaka na mokili oyo te lokola ba touriste, mpo te touriste ye akosalaka na ye ka mobembo, je crois voyage, donc d'une façon temporaire. Touriste aza moto oyo azalaka asalaka mobembo to voyage na ye elekaka kaka d'une façon. Plaisante voyage na ye, elekaka na bisengo, eza ka plaisir, c'est une façon de se détendre. Kasi biso, depuis tobotama, pasi, tozokola pasi, tozokufa pauvre. Bino ezolobelaka bino te, bozokumisaka oyo eza ya bino te, ezolobelaka bino te. Mama, tata, bandeko, ezaka pasi tozala bato. Matondo mpo na lelo. Tolingaki tosuka awa. Lobi, lobi oyo eza volume 1. Tobandi bokoyokaka biso na bokebi, bokoyokaka ma oyo tozolobaka, mpo te biso tozolobelaka te mpo na biso moko kaka. Soki eza kaka biso moko, tokolobela yango kaka epa bana oyo ya biso to bandeko na biso. Kasi tozolobelaka, tolingi topartager oyo badisposition to ma oyo bakoko na biso bazotiaka na kati na biso. Tolingi tokabolaka oyo tata Kimbangu azokotisaka na kati na biso, tokabola na bino mpo lobi ya bana na biso ezala lisusu lobi ya bana oyo batingami to oyo bakangami kaka na bamissionnaire te. Tozala bato oyo bakanisaka. Matondo mpo Tulendo azala na bino. Matondo, bandeko na biso, mpo na lelo tosuki obika a. La vidéo, l'Asie, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16. J'étais à Mbila, Bazakoka, Tessa, Kokola, toujours imité, mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine.